Nde nalela Trésor Mancour. Kumbela mokili ei. Kumbela mokili Trésor Mankuru. Kumbela mokili talaka yo mokumbi. Kumbela donc la terre est à toi kumbela yango. Balobi to s'abonner biso tout na chaîne oyo Kumbela mokili. Tala bango ba jaloux eh, bazo banga banga banga. Mankuru wetu alobaka te. Trésor ya Mankuru wetu. Ouais. Kumbela mokili. Nzambe aza malamu Zlatan Boloke. Identité. Mbote, bonsoir, bonjour, jambo, hello, ba fidèles internautes nyonso bayebalela Salima ba news na site no kitoko ya kumbela mokili oyo ekumbamaka epai ya ye moko mon boss, mon boss et prince Trésor Mokili. To profiter pe to présenter ba condoléances na biso à toute la famille, toyebi ke boza éprouvé en tout cas, on est de cœur avec vous, mes condoléances à toute la famille. Merci mon boss pour na ba opportunité boye kandi naloba souci majeur na biso ya mokolo na mokolo ezalaka ya koinforme bino surtout koyebisa bino maye mwasi ezali kosalama na oyo eleka na kati ya engumba Kinshasa. Kandi toloba Kinshasa na biso eleki partout na elangi botama congolais oyoka goût, mais Kinshasa na biso eleki partout na buzoba, eleki mpe partout na bosoto wana bobosana te. Voilà, nazanga moto na plateau Salima nous alingaka bino mingi. Bokoto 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 bosabone mpo loto obeta masolo ya musique eloba tavi na ngai Ibrator Piana. Je te salue mon vieux Ibrator. Tobeta lisolo ya musique, nazanga moko te na plateau kande na yesa nyonso ba news aloba pa pamba te soko aloba seke makambo ezali. Merci à José Pele Mesa, merci à Lambola Bika, merci tonton Ali, ingénieur Fabrice Kassia, Mayarno Sukuma, éclaireur Anates, nalinga bino mingi. Bosabone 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 et ça ça ba news elengi. Naza na artiste monene na mboka oyo bolukai bolukai bolukaki artiste oyo atanga ba mingi te, surtout to bando tanga na palmarès bazala mingi te. Yango wana nalingaki mwa trop parce que na respectaki mpona badiplôme ebele aza nango. Nazanga moko te, naza na Parfum du Vain moko akobetela lisolo mpo toza ensemble tobeta masolo ya musique. Bonjour Parfum. Bonjour na yo grande dame, bonjour na bafanatique nyonso, bonjour na le big boss, roi de la forêt, patron na ngai mama Sileji Mampata, la maman de Wenge, maman exaucé na Gladi. Bonjour à tout bolingaka Parfum d'hiver, le fils du roi, l'homme des 100 conquérants. L'homme des 100 conquérants, bino boyebi Parfum d'hiver, santé? Oui, par la grâce de Dieu, Nzambe azosunga. Donc tozali malgré ma mobilité olemela leki na ngai. Donc mais sikoyo vraiment j'ai repris avec les activités na profité napesa bato nyonso. Je sais qu'au cours de l'émission tokozwa temps ya kotanga-tanga bakombo, mais vite fait déjà d'entrée de jeu, namoni bongo Francis Oweta, papa Chansard, namoni bongo Saladel, tenant du titre, namoni Adolphe Nakakula, papa na héroïne Soraya motema bato ya mama Minata, et puis bato tout. Je pense que toza wana, je suis là pour répondre à toutes tes questions. Merci Parfum Divin. Tobandi chaud déjà na baquestion yango, répondre na question ya liboso eza ke oza nani, qu'est-ce que tu fais dans la vie à part en musique? Parfum Divin aza nani na baye bayebi yo te? Mpona baye toyebi toyebi, mais mpona baye bayebi te, bosepela koyoka. Ouais, bato bayebi nga te, mpona bato bayebi nga te, Parfum d'hiver est né d'une famille de cinq enfants, orphelin de père et de mère. Artiste et musicien évoluant au sein du groupe Wenge Musica Maison Mère, donc chanteur, auteur, compositeur, voilà, interprète. Donc ngai brièvement, je pense que ngai wana. Ok, wana boyoki batitre ebele ebele oyo aza nango Parfum Divin. Tobeta no masolo allait passé. À l'époque toyokaki yo epai ya Lacoste, Didi Lacoste, ozwaki vraiment temps, ozalaki lokola chef ya orchestre kuna, owumelaki vraiment, mais eloni esalaki oyebana te nde oyebana? Nazalaki chef d'orchestre kuna, ezalaki passage moko oyo epermettre nga na se préparer mpe pour que naya koaffronter lelo Wenge, naya kozwa formation accélérée par le big boss, le roi de la forêt. Bon, so mpo oyebaki nga te, lelo oyebi nga grâce à Werrason. Eza esengo trop, eza plaisir, parce que Wenge Musica Maison Mère eza miroir à monde na matière ya ndule. Soki ozo évoluer pembeni na le roi de la forêt, ya yebana déjà monde entier, oza na beaucoup plus de probabilité ou de chance pour que bato badécouvrir mpe talent na yo oza nango. Donc voilà, c'est normal. Qu'est-ce qui fait que olongwa kuna? Eloni esalaki kasi olongwa kuna? Ezalaki bita likambo ngo ezalaki biso toyebaki kaka ke non, au Parfum Divin, fils chéri ya Didier Lacoste. Nini esalaki ke oyo? Ouais, napesi mbote na Carlos Mvula Mvutulu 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 Mvuluzi, mon ami Henri Djonga na Paris wana, napesi yo mbote trop. Namoni Francis Mia Tembo na Canada na mosika. Bon, en fait, c'est un problème de temps ya na et puis destin ya motu ndenge esalema po lobi toyeba yango te, lobi toyebaka te. Mais Wenge Musica Maison Mère eza orchestre mona bandaki korêver depuis toujours. Calcul na nga Wenge, Wenge, mais comment koya Wenge? Koya Wenge, faut kozwa temps ya kose préparer, faut kozwa temps ya kotravailler. Et vu temps mpe oyo nasalaki kuna, ezali mpo na nga nde nabi une manière ya kose préparer mpona koya koaffronter Wenge. Ntango namoni ke ngonga ekoki nde nayaki, nabeti na ngai porte tranquillement na Wenge. Donc eza nango te oyo soki mpona nini te te, namoni ke temps ekoki par rapport aussi ya basigne mosusu mpe banda omona na côté wana. Et voilà, j'avais vu que c'était le temps pour que naya Wenge. Ok, Parfum d'hiver, est-ce que na Wenge Musique Maison Mère ka vie na ngai, le roi de la forêt? Là, je te salue, mon vieux, hein, wana pai na monde, donc on est toujours ensemble. Est-ce que kuna ba confirmer yo to oza kaka oye ko remplacer la ko remplacer la cause, to oza vraiment confirmé na kati ya Wenge Musique Maison Mère? Bon, question eza mwa complexe de toutes les façons. Confirmer nga ou quoi, je sais pas si on a répondre nini. Parce que musicien so okoti orchestre, bayembi so disque, nayebi te koconfirme yango, fo basala nini mpo omonaka baconfirme motu, je ne sais pas. Mais oyo nayebi ke naza travailleur au sein ya Wenge, naye koremplace motu te, parce que il y a pas deux êtres identiques na mokili nde tozala boye. La preuve que ADN ya bato ekokanaka te. So 100 000 bato, ozala na 100 000 ADN. Donc moto na moto aza na ndenge oyo Nzambe asalela ye. So comprendre, je suis pas venu pour remplacer qui que ce soit, naye kaka kosala mosala, c'est tout, et puis voilà. Donc le Parfum du vent, moi acapella to quand on fait ça biso mo ba bien la musa biso, surtout na ba fidèles internet nyonso, bato balela Kumbela Mokili mpo nayebi bolanda biso déjà partout dans le monde, ataka bayambi to mpe bayoki baye bayoka so musicien monene oyo balingaka mingi. Mwa acapella esala biso bien. Na dédié acapella oyo na Clément Mozolo Gento. Ah, na Londres, Clément Mozolo Gento, master na ngai, namoni Sugar Baby Bébé formidable, Pati Lucien Tolo idéal, Dunia Safari 3 fois 5, puis Jérémy Cosmas na Lubumbashi. Vrai amour esengaka renouvellement, affection pour l'éternité. Amona bisa président Dome na Lille, naboyi kozala égoïste, nasengi na Nzambe, même 2 siècles plus tard, abatama lisusu ige nzinga ye, abatama lisusu na bakoko na ngai ye, mpo bayeba yo ozalaki bel homme de mon époque. Parfum d'hiver à transmettre message yango na loyembo, comme regard na ye comme synonyme amour. Ata miso emoni te, affection ezwa nzela koleka na makila na nga. Donc merci beaucoup. Là, c'était juste pour nous sepelisa fidèles internet nyonso, bato balela Kumbela Mokili, aya José Pele Mesa Mignon Mesa Serge Kayembe, mon vieux moto na Nzambe. En tout cas, on est là juste pour nous la mosala kitoko. Parfum d'hiver, maintenant clip na yo que bimisi ba son ya Carlito. Bon, nga nayokaka bato, bon, ya normal, ya litoi na yo, nayokaka bato ebele. Parmi bato nayokaka, kulutu wana Carlito Lasa, papa wana Carlito Lasa azali, nayokaka baveni boma, nayokaka papa na ngai Luciana de Mingongo, nayokaka bapapa Give Jonolo mpona immortaliser même na nzembo ya mama Claudine Kinwa. En tout cas, nayokaka mpena bagrand, nayokaka bango. Tokozwa mwa acapella extrême ke ya vie na Carlito Carlito Mabini. Nga naleli ya motema, nga nalingaka ye, sosi ya motema, nga nalingaka ye, apeti ekimanga mpo ya makanisi na yo o motema ye, zonga na bika. Elanga esilaka, mbula mpe ekoyaka ye, maloba pamba chéri ekoleka nsemo pepe, natondi na susi mpo ekokanisa yo o motema ye, zonga na bika, mami chéri riana sela omwe. Opesi nga raison te na obe kobimisa ye babiloko ya Carlito. Kasi oyoki nzembo na ngai Sans concurrent, oyoka mpena bacouleur ebele, donc oyoka bacouleur ebele, y compris ya papa wana Carlito kasi. Ok, Parfum du vent na Maison Mère, ozwi oevre déjà, ozwaki te mo eloko no moko toyoki yango. En tout cas, tunaka félicité parce que c'est déjà dans le bon. Merci. C'est tout ce que musique oyo koma osala lelo, olotaka yango na famille na bino, bamusicien baza eza? Oui, po tomoni ka Parfum du vent bimi na babilengi na ye, on ne sait pas. Bon, un peu loin dans le passé, ndeko ya père na ngai anda kogratter guitare, anda kogratter guitare, abetaka na guitare, mais bon, asala yango na bakini mpe te, azalaki na bavillage kuna. Elongo ya ndenge wana, peut-être eloko wana, peut-être yango elandi ntina ngai. Mais on n'avait pas vraiment un musicien moko soki ndeni te ya musicien sens, abetaka neka guitare na genre na église mwa nini, mais ezala ezalaka mpe te, ezali mpena te mpe ke non, yango kaka te, asala nde makambo nde mosusu. Mais moko amena omeka ogratter guitare wana, bina yebi te soki yango wana nde elandi ngai na ndenge hérédité, je sais pas. Mais bon, sinon musique, c'est ma passion, nalingaka musique trop. Rêve na nga pene ezalaki, ezalaka ke mo nde so natali dictionnaire universel, namonaka bakombo ya bagrand ebele na kati wana, mwa quelques grands ya musique congolaise. Souci na nga ezalaka un jour lokola Bible basi baclôturer na bango problème te, ata na dictionnaire. Nakota na nga tako en tant que musicien. Eh, botala Bible baclôturer déjà. Peut-être après nous, ntango mosusu basiècle boyaka, bakosala Bible, bakobakisa bamiracle ya bato mosusu baye lelo, on ne sait pas. Mais dictionnaire loko ezala ngo baédition, nayebi ke ntango mosusu, pourquoi pas édition na biso mpe oya Parfum d'hiver pakoti, batanga mpe ngai esala te. Ok, Parfum du vin, ok, on est vraiment dans le bon, toujours koba molo molo. Maintenant, problème eza kaka ba musique nde na loba ebandi. Est-ce que opensaka yo mpe un jour okoma mpe leader na ndenge na nde tobenga ba Biendiama, ba bien nanga Kofi Olomide, nde tobenga ba JB Piana, yo mpe banetolo na bacatégorie? Napesi mbote na Alex Ntima de Washington, Mama Dona Monica, mama sociale, le super de Ranson, Mama Dona Monica ya yango wana. Donc Papi Bienga, namoni bongo Dede na biso TM na nouvelle génération, président Dada Mozinga. En fait, lobi eza ya Nzambe, lobi eza ya Nzambe. Puis leadership babotamaka nango. Babota batike na basigne etrompaka te, ezali. Mais en tout cas, pour l'instant nde naza boye, naza mpena na kati ya école d'apprentissage, nazo apprendre par le roi de la forêt. Donc na minute oyo kutu, donc naa kutu, parce que mama, tokosama te, kosala orchestre, okoma leader, eza facile te. Ozo comprendre? Omoni mutu moko komona ye Christophe Colomb, ye mutu adécouvrir continent américain, alobaki phrase moko cours ya manifestation moko boye, bato baki mo ebele, abi na bango, abi mutu nyaka kotelemisa liki verticalement. Oyebi ke liki ezalaka na forme ovoïde, c'est-à-dire forme moko ovale caractérisée par deux extrémités, moko ezalaka mwa pointu par rapport ya mwa mosusu. Kotelemisa yango verticalement na surface moko plane lokola mesa eza facile te. Bato ebele bameki, mais liki ezokwea kaka. Ye mwa azwi, ameki pa, abeti boye, esali ke extrémité moko oyo ezalaki etutani na mesa ebukani mwa moke, mais liki sikoyo etelemi. Mais liki ekoki epanzani mwa ndambo. Bato, oh, mais ekoki epanzani mwa, etelemi, mais ekoki epanzani mwa ndambo. Aloba phrase moko: "Tout le monde trouve facile ce que l'autre a déjà fait." Oyo moninga asi asali ezalaka mpena mpasi mingi mingi mpena te mpo oyo ya kosala yango, tu ne vas pas éprouver les mêmes difficultés oyo azwaki. Kosala orchestre lelo eza nango eloko te. Ah, sala orchestre, mais sikoyo makambo eza na kati, komaintenir makambo, donc baréalité eza na kati wana, laisse tomber. Si c'est pas encore le temps, osala yango na précipitation te. Donc c'est un peu ça. Donc nga na minute oyo, en tout cas, boulot wana eza te, nazo apprendre nano pas le roi. Bula osala orchestre ya ye moko eza te. Aza na mwana, aza na élève na kati ya makolo ya le roi de la forêt, Viewera Ngema Makianda Noelo. Maintenant, papa na nga, oyoka mpe bamusicien ebele ebele ya génération na bino mpe na ndako, est-ce que nani wa aetika? Baza ebele, baza ebele to so tobandi otanga la musique congolaise est vaste. Te, wana yo eza injustice. Nga soki nalinga injustice te, deux ou trois, alors que baza Ezaka nde obwaka tia bamabanga ebele ebele, okokota-kota. Te, mabanga, mabanga eza maka na rivalité te, mais oyo wana eza maka mpe ya rivalité na côté ndule, mwa concurrence loyale. Donc na ndenge mabe te, c'est-à-dire baza ebele, eza lokola bato baza ebele baosala mosala be, yo poni kaka 2 3. Donc eza lokola so bayebi so otanga bato olingaka, tu vas toujours oublier quoi, quoi, certaines personnes obosana bango kaka, obosana bango te mpo olingaka bango te. Nalingaka na oloba ya mpo wana na obomba te, ata baoleka ebele, mwa 2 3 ya liboso wana. Mwa 2 3 yango babi, tokobosana kaka misusu, misusu mpo otanga bango te, du mosusu mpo otanga te. Ntango ofanda tali, ah, atangi mpena bato alingaka nga te, nga te. Ah, comprendre? Donc yango wana, je préfère me taire, mais baza ebele baosala mosala bien, nayoka bato tout basala. Bien sûr que oui, tu ne peux pas te mesurer à toi seul, faut bato mosusu bazala baosala mpe mosala bien, donc oyeba mpe ojauge niveau na yo. Merci beaucoup. Na comprendre que orépondre nga pongo, répondre nga intelligemment, donc osangisi na mayele nyonso otangi na classe. En tout cas, ozaka yo Parfum du var. Oke, tozokoba. Maintenant, osala métier, oza na badiplôme ebele ebele. Eloko nini esalaki te ke ocontinue, obima mpe docteur, osala makambo oyo otangela, oye directement na musique? Ouais, donc en passant, napesi masa nanga, son excellence Yves Bukulu Zolo, ayakende ntina bapremier doc, badeuxième. Nga nakomaki kuna te parce que musique déjà ya mbala ye nga déjà ezwaki nga déjà. Donc voilà, ezali destiné. Nzambe na programmaki vie na nga ezala boye, nazwa na musique, nazwa mwa ndambo naza nango jusque là na musique, puis nazwa so ebele na musique, je crois. Donc eza na kaka destiné. Omoni yango te, moto ekimisa matière oyo eza na motu. Matière wana ezosalisa même dans la musique, même na vie, la vie quotidienne ya nde tovivaka boye, parce qu'une personne na ndenge mabe te, baleki mpe na mwa bande d'école ate ya moke, mwa babaka mosusu mpe se sentaka. Donc voilà, ezoaider nga même na écriture nde nakomaka mwa basolo vocaux na nga, mwa net soki nzembo na sans concurrent, mwa cohérence d'idée wana, makambo wana nyonso wana, chiki mpe sungi nga nango. Voilà. Ok, mwa acapella moke ya nzembo na osala concurrent oyo outi obwaka kala mingi te, babi ezosala rage Suka. mpona kosepelisa Na clip ya Dadi Kafu. Lubaki, mon papouche, azolanda biso, oh, depuis Paris. Ouais, merci na dédié yango mpe ngai na côté na ngai na Gervais Katende, sénateur, et puis Clarisse Lubaki, motema Clarisse Lubaki, namoni Olivier Kazadi, namoni bongo Alex Ntima, Kojak Topi na Washington, et puis Dadi Nganga le célèbre. Na dédié bango sans concurrent. Clip eza déjà disponible. Bandeko tout bozotala ngai, bokota kaka na baplateforme nyonso, bokota na internet, bobeta sans concurrent, bomona clip mo HD eza wana ye. Voilà, bomona na contenu ekokani na contenant. Donc otali clip, osepeli, oyoki makambo ya na Contenu kati. ekokani na contenant. Ah, comme soko omona boîte concert, omoni bakomi na Mosusu. ngomba kitoko, mais Okota okoti na na kati kati boye mbwa, ozo comprendre, tokoti na kati mosuni mosusu. Donc voilà, ezala mwa décevant. Ma vie était sans toi comme un nuage gris. J'étais seul souvent, mon cœur assombri. Mais depuis que j'ai connu Gentina dans ma vie, motema nanga ekomata mpe ya bonheur, angengaka nde lokola bizoto likolo. Lakisanga nzela nalandaka yo, natambola pene na yo sans m'éloigner d'un pas. Bolingo na yo esilisa souci na nga. Je n'ai pas assez de mots ekoki kotalisa yo ndenge nalingaka yo, Hugues Nzinga. Une chose est sûre, pour toi je suis sincère. Kitoko na yo terminus miso nanga anga ya Hugues Nzinga, Mvando Dollar Rouge, Black Panther, Prophète Pichon, Papa Mobimba, le cœur de maman Andy Molicho, la brésilienne Vendouse, couple moko. En fait, c'est la personne à qui j'ai dédié la chanson Sans concurrent. Nayebi ke en telle émission naza ya kosepela. Vraiment. Merci beaucoup, merci balandi nyonso ya Kumbela Mokili oyo epesamaka mpa na ye moko Salima Banews na ezali okende elalaka na site na biso. Bosabonaka, boluka moya kosalisa, bokoyi bozapa te, bino bosabona kaka, esa elengi. Merci tonton Jani, tonton Johnny Ikonda, merci beaucoup. Je te salue, mon vieux, on est ensemble. Parfum du vent, mais namoni na ngambu ya na maison mère, ça va, ça marche, hein? Bien sûr, ezomarché. Moke moyebani. Ah ouais, etalaka équipe nationale, visibilité eza makasi kuna ya kosakana te. Puis le roi de la forêt aza animé d'un esprit d'ouverture, ezalaka mpena makasi. Ye mpena eloko wana eza ye makasi. Et voilà, akangelaka talent porte te. Soki eza pembeni na ye lelo, quand se voile pas la face, branche ebele oyo eza na ezosala rage na musique congolaise, omona mpena ke eza issue ya Wenge Musica Maison Mère, quoi. Donc voilà. Merci. Tokomi na suka ya basango na biso ya mokolo ya lelo. Natondisamaki vraiment na sai, nazalaki très contente, j'étais vraiment heureuse ya koprésente bino yango. Kolobaka sabi banews alela bamusicien wera ale te, ezaka mosala nde ezotinda. Soki epesami, tokoti, tobeti. Merci mon réalisateur, merci stagiaire Mabiala, merci Jonas Nzuzi, merci bayeba balela Salima Banews. Bosabonner, bosabonner, bosabonner massivement. Merci à José Peleme. En tout cas, nayambi cadeau na yo na esengo maloba olobi ezanga. Merci Alain Bolabika, en tout cas mpona basoutien na bino. Merci beaucoup Jules Valaker Mobali, hein, depuis Londres je te salue, depuis Luanda, Jules Valaker Mobali, merci. Merci mpe na artiste Parfum Divin mpona disponibilité na ye ya temps. Merci beaucoup, on est ensemble. Vous continuez toujours na kosabonner. Artiste, moi liloba na baye bazolanda yo et surtout remerciement, et puis mpona album na bino ya sika oyo obimisi, voilà. Pardon, ah, eleka, c'est bon. C'est là, pardon. Transpire. 30 minutes ekoki chet, c'est l'équipe. Nazotala papa, naza no mayele papa. Lelo namusi ngai papa, 2 jours nafandi, nazoyoka te ngai eza nini, naotala. Merci. Ouais. Ah. Merci masa, merci, merci. Ouais. Naleli, naleli, merci. Nobaki pano. Ouais, donc merci, merci ndenge boyambaki ngai na émission na bino. Napesi merci na le roi de la forêt, patron na ngai, mpona opportunité. Merci na bandeko tout oyo bozo apprécier makambo mosala oyo nazosala au sein du groupe Wenge, puis le groupe mobimba. En tout cas, merci na bino. Nake mbangu mbangu déjà, napesa na numéro le 00243 89 89 44 637. 00243 89 89 44 637. Napesi mbote na Hugues Nzinga Mvwando, Dollar Rouge, Black Panther, Prophète Pichon, Papa Mobimba, motema mama Ndi Molisho 12. Namoni bongo Ephraim Bibile yayo yango wana na ndenge age, et puis Galis Musinga, tapis rouge na Lubumbashi. Namoni Saladel, le tenant du titre, il n'y a pas deux comme toi, quoi. Saladel, le tenant du titre qui te retrouve, qui promet et qui réalise. Carlos Mvula Mvutulu Mvuluzi yayo yango wana. Mama Dona Monica, mama sociale, la nouvelle génération mobimba. Namoni président Dada Muzinga, Kojak Tumpi, mon ami Francis Mia Tembo, bato tout bolinganga. En tout cas, merci pour tout. Parfum d'hiver yango yo, merci. Merci beaucoup. Tokomi na suka basengo na biso ya mokolo ya lelo. Tuka nazalaki esengo makasi kotelisa bino. Merci pasteur Ewilim, merci mon pasteur Nadège Botey, mwana Gabon, merci beaucoup. Merci Mbeya Lauriane Mbeya, merci beaucoup. Bosabone, bosabonaka massivement, bolemba te mpona koclôturer. Merci. Asuki ezalaka pa motu moko, Dadi Lobaki, mon papouche babi Dadi Lobaki nde makambo. Merci tonton Dadi, papa Dadi, mobali ya mwasi na ye. Restez toujours branché na site na biso kitoko ya Kumbela Mokili. Biso na bino tokutani à la prochaine édition. Ah, bologe nalela Trésor Mancour, kumbela mokili ei. Kumbela mokili, Trésor Mankuru, kumbela mokili. Talaka yo mokumbi, kumbela. Donc la terre est à toi, kumbela yango. Balobi tosabone biso tu na chaîne oyo Kumbela Mokili. Tala bango bajaloux e, bazobanga banga banga. Mankuru wetu alobaka te, Trésor ya Mankuru wetu. Kumbela mokili, Nzambe aza malamu. Islatan Boloke, identité.